Cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galate 5. Si tu veux le connaître. La joie. Mbote partout, shalom, mitopesi mbote partout, tozwami, balande émission de 9 fruits d'esprit. Nzamba sali biso ngolu, pona tokuta sur lelo, na nzela ya papa na biso, oto lingaka mingi, oto landaka, nzambe asali biso ngolu, pona tokuta lelo, na nzela ya pasteur na biso, papa Batika. Na bibia papa. Shalom papa pasteur. Shalom maman, nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo, apambola pe bandeko nyonso olanda biso. Amen. Donc ezali ya bino pasteur Miko Batika. Amen. Voilà. Amen. Nzambe azwa lokumu papa tosepeli mingi vraiment koyamba yo na kati ya émission ne fruit d'esprit, koyamba yo pe na kati ya toza na Hollande na TV tosepeli mingi. Dimanche topambolamaki penza ya mingi. Lelo susu tosepeli koyamba papa na émission ne fruit d'esprit papa. Nzambe azwa lokumu totipili maloba papa. Ouais, avant tout na loba quoi que ce soit na pesi na poto pesi ba shalom entre biso to pamboli penzambe oyo a permettre que makambo e bakokokisa matoko salima na pamboli pe bandeko nyonso bakolanda biso partout na monde entier ba shalom na bino bakuku na bino Nzambe a pambola bino nyonso. Donc ndenge mama oti ko présenter ngai nazali bongo Moumbu na bino, pasteur Miko Batika. Amen. Na linga koloba humble te. Owe po tuna rapuna linga koloba humble serviteur te. Donc pour ça linga komi benga humble serviteur te puisque humble les olaksa komi kitisa. Mais komi kitisa e bongi te yo loba ngai motuna ngai na mi kitisa te. E bongi nde batu ba mona komi kitisa na yo. Na misala. Po na boye koloba naza humble serviteur mais na bo moyi boye ozo mona ngai lolendo. Donc naza su humble te. Donc c'est ngeli mutunda loba ke pasteur wana zalaka humble. Ya wanga na loba ke votre serviteur Miko Batika ou pasteur Miko Batika. Amen, amen. Voilà, maman. Amen. Lenge nini tokoki kosalela Nzambe na tango ya pasi na tango ya bisengo. Temi oyo Nzambe akumbisama troisième pasteur wakote ya biso lelo topambolamaki na pasteur Diki topambolami na pasteur Albert topambolami lelo na papa liso wakote ya biso lelo donc troisième pasteur wakote ya biso na temi ya lelo eza lolenge nini tokoki kosalela Nzambe na tango ya pasi na tango ya bisengo. Nzambe azwa lokumu papa. Ok. Donc lelo nalingi to lobela Nzambe. Amen. Na o etali bongo ko salela Nzambe tango ya pasi to tango ya bisengo. Puisque na vie ezalaka kaka bisengo te. Na vie pasi pe ezalaka. Mais malheureusement tozomona basali na Nzambe ebele bango balingi kosalela Nzambe kaka na tango ya bisengo. Tango pasi tomona ba pasteur musu même bakanga ba église. Ba pasteur amoni pasi leki abosani vision Nzambe pesa et puisque ngani naza boye naza na Kinshasa na mona pasteur moko azokenda Angola. Alobi nga papa nga azokenda Angola est-ce que okoki kozwa no église nanga? Na tuni papa poni habité papa passe leki na ko restona ke na oluka na Angola mais na mona na otika l'église te ya mwana na tika la église pour ngai na ke na ko luka donc atalinga mais donc pasteur pour na passe akabi vision est-ce que zalaka donc omoni mingi ba ko supporter pasteur pour ba sepelaka Nzamba benginga na musala na Nzambe tout ça là mais azoye bateke passe ezali bisengo pe ezali na kati ya musala oyo Nzambe a bengela biso. Alors lelo nalingi tolobela ndenge na tukoloba tolobela likambo oyo ya kusala Nzambe tango ya pasi pe tango ya to kokendela kutala par rapport à makomi puisque Bible ezoloba likambo sika ezalité na vie. Nyonso tozo vivre eza makambo esi esalema na kolinga tomeka kotala na moke na Biblia ba oyo basalaki Nzambe na tango ya bisengo basalaki pe Nzambe na tango ya pasi. Alors na kozwa comme référence 2 Samuel chapitre 12 à partir du verset 16 ti verset 20. Donc tolobi 2 Samuel chapitre 12
verset 16 jusqu'au verset 20. Amen. Alors, je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. David pria Dieu pour l'enfant et gêna, et quand il rentra, il passa la nuit couché par terre. Les anciens de sa maison insistèrent auprès de lui pour le faire lever des terres, mais il ne voulut point, et il ne mangea rien avec eux. Le 7e jour, l'enfant mourut. Les serviteurs de David craignaient de lui annoncer que l'enfant était mort, car il disait, voici lorsque l'enfant vivait encore, nous lui avons parlé et il ne nous a pas écoutés. Comment oserons-nous lui dire, l'enfant est mort? Il s'affligera bien davantage. David aperçut que ses serviteurs parlaient tout bas entre eux et il comprit que l'enfant était mort. Il dit à ses serviteurs, l'enfant est-il mort? Et ils répondirent, il est mort. Alors David se leva de terre, il se lava, soignit et changea de vêtements. Puis il alla dans la maison de l'Éternel et se prosterna. De retour chez lui, il demanda qu'on lui serve à manger et il mangea. Amen. Donc, oyo, eza, moi, na mokuse, maloba na nzambe oyo kosunga biso mpona ntina na émission oyo. Amen. Lolenge nini kosalela nzambe na bisengo mpe ntango ya pasi. Awa na texte outi kotanga bazotalisa biso histoire ya David. David azalaki mutu oyo azalaka na pasi. David azalaki mutu oyo vie na ye ezalaka compliqué, rejeté même na ndako ya tata na ye. Mais David, Bible elobi ke nzambe asepelaki atombola ye. Nzambe atombolaki David, David akomaki mokonzi, akomaki roi. Donc tokomona liboso abandaki na pasi. Sima nzambe aye kotombola ye, nzambe akomisi mokonzi, akomi roi. Pe nzambe azoloba David moto ya lolenge motema na ngai ezosepela. Donc David nzambe azalaki kosepela na ye. Pe David kokota na royauté vraiment azalaki na esengo vie na ye bongaki. Mais tant que la vie à David oyo ebongaki, azalaki kosalela nzambe nzambe azosepela na ye. Mais lokola toza batu oyo masumu eza pembeni na biso, pe Bible ezoloba mutu oyo akolobaka aza moyenge beni aza mutu alokuta. Biso nyonso mutu na ndenge na ye pe asumukaka. Toyei komona David aye kokweyisama na mwasi ya Iri. Ntango akweyisama na mwasi ya Iri, baboti mwana. Mwana wana Bible vous dépêchez à comme on a été. Bible pesi comme moi na été moi na nzamba sepela na ina moviete. Alors moi na ona nzamba beti moi na maladie, pe maladie on est sali que moi na ona tende na kokufa. Mais avant moi na kufa balobi que David a kota jeune. Parce que azalaki mutu na nzamba. Azalaki ko servir nzamba na ko banga nzamba na crainte et tremblement. Même temps ba ebisiki que makambo yo sali ya mabe obimina mose iri David alela ki apasoli motema na ye. Tango mwana ye ko botama. David a songi kati kolela po nzamba yo kele mawa nzambe abikisa mwana wana. A gêner alia kate amela kate asukola kate alala na mabele. Mais Bible obi ke mwana wana akufaki. Tango mwana akufaki eloko nazo sepela mingi kolobela David. David mbala moko atelemi. Atelemi, apakoli mafuta, alie, asukoli, kati mandefu, a changé bilamba. Balobi ke akei na ndako na nzambe. Donc azongi na musala ya nzambe. Donc to moni ke na tango apasi. Atika ki nzambe te. Malgré utaki na masumu, mwana wana zaki mwana masumu. Mais azonga ki ka nzambe. Alors ba iteka nzambe ndenge ni mwana ngoboye te nga tuka omoni soki nzamba zalaka nde mwana ngoboye te David azongi ka koluka nzambe akepa nganga te akepa marabu te akepa magicien te atingami kaka na nzambe akangami kaka na nzambe mais nzambe a décidé que mwana oyo ifa kufa. Tango mwana kufi David alobi nako ke ne peut pas msute kaka epai na yo nzambe na kotinga mayo. Donc tozomona David na tango apasi atingami nzambe comme na tango bisengo azalaki akotinga nzambe. Yango komona vie ya David akende akufa roi. David akufa roi
ye moko kuta poni successeur na ye po ayebaki lolenge nini na pasi kotingama nzambe kosalela nzambe ayebaki lolenge nini na bisengo kokangama na nzambe kotingama nzambe mais lelo biso tokovivre tolingi kaka bonheur or na kati ya alliance tosalaka alliance pour le bonheur et pour le pire ntango tozokende pa ya nzambe tozozwa baptême surtout yo mosalela nzambe oleki na consécration kuna na consécration oloba na kosalela nzambe bomoi nanga mobimba mais ntango pasi ezokoma attitude na yo ezozala lolenge nini ne pense pas que toujours vie na yo kozalaka na bisengo bakomba ekoya ya ndenge na ndenge boyebi David combien de combats viva David aleki bakomba ya ndenge na ndenge David kindoki ekotaki ntina ndako na ye moko ke mwana na ye oyo aboti mwana oyo abimi na mokongo na ye Absalom akomi kolanda ye mpo aboma ye mais David atikaki nzambe te David wana ntango ozotala meme bapasi oyo bakomba oyo ya viva en tout cas ya solo bato na nzambe ebele bazwa bakomba mais oyo David azwa eza ekosakana te mais David atikaka nzambe te vi na ye mobimba bakomba asupportaki yango bakomba cela veut dire que pasi mais est-ce que vous réalisez que mwana na yo moko aboma yo mais yango tobengaka kindoki te mais David atiki nzambe te tozotala David mwana na ye kaka wana Absalom accouché na basi na ye est-ce que maman ozomona te likambo eza somo bataye nzambe soki nde ozalaka nzambe pas jusqu'à ce point mwana nanga accouché na basi nanga nzambe te wana binanga namoni nzambe oza injuste pourquoi tu as permis mais David atikaki nzambe te donc biso lelo nayebi te nga napamboli yo mama napamboli émission les 9 fruits de l'esprit puisque il faut ozala nango mpo supporter le rôle à David il faut soki ozala nango te koko supporter te il faut ozala na bambuma wana il faut ozala na bambuma mpo soki eza te koki kosupporter bamakambo oyo David aviva te mwana na yo asangani na binemi na yo basali coalition bazolanda yo baboma yo mais ozotiaka elike epai ya nzambe obi nzambe akosala kaka yango nazoloba récompense ya kosalela nzambe na bisengo mpe na pasi tomoni yango na vie ya David comment tokomona ke David akufaki roi mais baroi ebele bakufa roi te baroi ebele bakufa roi te baroi ebele kutu nzambe arejeta bango neti basaul nzambe arejetaki ye tout ça mais David nzambe arejetaki ye te nzambe atikeli ye kutu temps apona successeur na ye yango moni nzambe azoloba l'homme selon le cœur selon mon cœur donc bato ndenge wana oyo basalaki nzambe na bisengo mpe na pasi tokomona nango mpesa exemple mosusu même Joseph bandeko na ye ndenge babwaka ye barejeta ye bateka ye Joseph ako banzambe oza wapi nzambe mpona nini boye nzambe akoki mpe kobosana nzambe surtout tala makambo okuta liboso ya mwasi ya Potifar liboso ya mwasi ya Potifar azwi na preuve ya elamba alobi soki kaka okushe nanga pa nyonso olukaka na vie élévation nzambe alaka yo ngai nakopia oyo yango alobi te ngai nakoservir nzambe ata na pasi nakotika koservir nzambe te yango okomona Joseph tina prison akobaki koservir nzambe na bafruit de l'esprit wana kaka na badon wana don ya prophétie don ya parole de connaissance azosakola mpona bato mpe bato bazokende bazomona loboko yango bamemi yango sango epai ya roi mpe roi alobi motu wana namona ye donc ata na pasi soki ozoservir nzambe mais ezalaki na ntango ya pasi voilà ata na pasi soki oservir nzambe nzambe akomona yo mpe nzambe alobi nazalaka na niongo ya mutu te soki osali bolamu ata na ntango ya pasi ngai nzambe na orécompense tobosala teke pasi mosusu ezali épreuve nzambe azolekisa neti Joseph eyalaki épreuve batieli ye mwasi ya Potifar mais Joseph épreuve wana alongi yango ti ememi mpona fidélité na ye andimi souffrance mais nzambe ake kolokalize na kati ya prison mpe nzambe atomboli ye tokoki kokele liste eza molai tokomona ata bajob azalaki na esengo azalaki na vie kitoko na mwasi na ye na bana na ye bazovivre bien na bakompagnie na ye na bana misala na ye na richesse na ye mais pasi eye oyo tokoki kobenga mpe épreuve mpo bapasi mingi epa na biso banzambe ezalaka baépreuve ntango épreuve eye aperdre nyonso
ti mwasi na ye kolobake finga nzambe wana bato boni na kati ya baépreuve na ntango bapasi bafingaki nzambe babosani nzambe mais Job alobi te nga na kofinga nzambe te alobi je sais que mon rédempteur est vivant il se lèvera le dernier. Alléluia. Alors tomonaki mpe rédempteur na ye atelemaki mpe azongiselaki ye esengo. Mama au travers émission na yo nalingi na encourager basali na nzambe vrai mosali na nzambe aza mutu oyo aviva baépreuve eza kaka plaisir te bato bazobetelo maboko bamiracle bato batondi na église eza kaka yango te eza na ntango mpe na église mopepe koyi kobeta bato nyonso bakeye nzambe azotala kosala nini bato na nzambe boni batika nzambe mpo pasi ekoti ake kokota na baloge ake kosimba kisi mpo asala bamiracle mpo église etonda omoni attitude oyo mingi bazozwa mais oyo penza baza appelé ya solo ya nzambe bango ata pasi ye bango batika ya nzambe te voilà mama nalingi na kosalela nzambe vraiment papa na moi na kati wana pe bapasi pe ezalaka eza bisengo na bisengo kaka te te bisengo na bisengo te tobakisi exemple mosusu tobakisi Ezekias asalelaki nzambe makasi mais kufa yeli soki otali bien kufa wana ezalaki kufa avant le temps nga lobaka ezalaki kufa nzambe te ezalaki kufa nzambe te mpo toyebaka toza na mokili oyo toza mpe na satan oyo alukaka boma biso avant le temps oyo tobengaka mort précoce mais ntango oyoki libondeli ya Ezekias azoyebisa nzambe abi nzambe kanisa oyo nyonso nga nasalela yo donc elingi kolobaki na ntango bisengo asalelaki nzambe makambo malamu mais ntango mpe ya mawa ake koluka kisi te ake koluka mbikudi te ake pa magicien te mais arapele kaka nzambe oyo asalisaki arapele kaka nzambe oyo ye asalelaki ke nzambe kanisa ngai nzambe na ntango apasi zomona yango nalobaka ke mingi esengeli na ntango bisengo tokanisaka nzambe na ntango bisengo tosalelaka nzambe mpo eza lokola babénéfice oyo tozotia na banke na biso mokolo pasi ekoya mokolo badifficulté ekoya mpo ekozanga te yango nde tokorapele nzambe kanisa tala ndenge nasalelaki yo nzambe kanisa donc baépreuve oyebi bana batangaka baklasse baexamen ndenge tobengaka biso na France tobengaka yango épreuve nazoleka baépreuve même na monde tolobaka soki badifficulté eza te naoleka baépreuve épreuve il faut longa yango mingi tolobaka je suis plus que vainqueur mais vainqueur il faut longa nani voilà donc togarde foi na biso epai ya nzambe togarde foi epai ya nzambe toza na confiance na ye mpe nzambe wana asalaka kaka elongo wana azosepela mingi David akufa roi mpe azwi temps ya koorganize succession na ye moto aponaki Salomon comme roi mais bato boni bazokufa kaka boye na nsima na biloko atikaki na bandako atikaki bafamille baweleli tout sala mais soki David akomaki na point wana c'est puisque nzambe nde arecompensaki ye malgré ntango ya mabe nzambe abosanaki nzambe te ntango mpe ya bisengo abosanaki nzambe te nzambe azwa lokumu papa namoni osungi mingi ezala baministre to bana nzambe eza ndenge olobi wana na ebandeli ndenge olobaki paster ake na ye na mboka mosusu ake na ngola atiki église na ntango apasi papa eza tomona mpe surtout mingi awa na mboka toza na Hollande eza bapaster mingi batika mpe baeglise batika mpe na eglise ke mpo na nini vi ndenge ezalaki liboso eza lisusu ndenge wana te bandimi ndenge bazalaki liboso mbo ekomi sikoyo bafacture ebele moto akomi na ntango moko vraimen ya pasi akoki te mpenza eglize ekangami bandimi bazangi esika kosambela batelangani oyo mpe kondima eya makasi te babunga libela oyo vraimen bayebaki babanda kosalela nani baluka baeglize mosusu basambela baeglize ebele ekangama papa donc eza osungi bana nzambe mpe basali na nzambe mosusu donc kosalela nzambe mosusu akoti nelanga ya nkolo amoni eza kaka lokola bisengo bandimi babanda kobakisa makaka mbongo makambo nyonso tu donc ikondetolanga na konde donc ayebi teke ntango mpe ya pasi mpe esengeli amibatela mpona alonga
lokola Joseph pe alongaki eza ba misusu balemba eza ba misusu pe balemba tokolo bandenge nini muto asali na ye mabete mais bakoseli ye likambo omona mutu akoki te atiki nzela nzambe papa nzambe azwa lokumu osungi vema bapasere ebele to bandimi ebele sikoyo papa na ngai natuna mpona kosunga eza na bamisusu na ntango ya pasi ntango azoleka na ntango ya pasi to na vi na ye moko to na libota na ye atiki mpenza nzambe nayebi olobi deja ya mingi me tokosunga lisusu ndenge nini bandimi oyo bavandi na ntango ya pasi nalingi naloba nanu ke mwana na nzambe nyonso ayeba ke jamais vi na ye ekozala kaka bolamu malamu te baépreuve ezalaka tokomona même na baapôtre bango batikalaki balekaki baépreuve yango omoni même Pierre nzambe asepelaki na ye te mpo na nini Pierre alekaki épreuve yesu ayebisi deja yo okowanga na ngai ngai te mpo azalaki na bisengo yesu akosala bamiracle ye nde kapita ya baapôtre ye nde dirigeant na bango donc ye donc azalaki mpenza donga amonaka te ngai nakotiko te yesu kaka nzaki vie ozalaka bisengo na bisengo me mokolo wana ase retrouve devant baromain devant bapharisien balobi ye mpe azalaki ngai te ntango apasi bato bawanganaka yesu eloko nde eza mabe yango wana or na libala mama tolobaka na ntango apasi na ntango bisengo nakozala alliance nyonso ezalaka ndenge wana ntango mpe biso toza kokende baptême ntango mpe biso toza kokende consécration eza engagement tozozwa bible ezoloba il faut pas kozwa à la légère un engagement sacré surtout liboso na nzambe ke ngai na kosalela nzambe yo bénéficier na baintérêt ya nzambe ntango ozoteya bato bazotonda nzambe azoutilize bamiracle oprofita na babénéfice ya nzambe mais ntango ya pasi koignore nzambe te kotika nzambe te nakopesa su exemple mosusu kaka mama na même ordre oyo napesaki nayebi pasteur moko na France baza ebele mais nalobi kaka moko ntango wana église ebandi mpenza sika na France nzambe asalaki grâce tala église monene église monene kombo na ye Paris mobimba bato bayebi église na mindele na bato mwindu tala plein esali kaka mwa loyenge moke ale amoni moyen te alobi te nga nake nanga Canada azwi mwasi azwi bana ke Canada asundoli église ndenge asundolaki église bana batikalaki na église basali mosala monene nzambe atomboli mpe bango église efungwami ye monene ye papa kuna na Canada mpe place akendeki esimbi te alobi comme na nanga nationalité française nazonga nanga na France ntango azongi France akuti église koleka kuti ndenge yatika tala église monene akei place oyo mpo batiaka kiti liboso ya pasteur bamosusu na nsima ye akanisi place wana ya ye kaka alingaki de banda baprotocole wabi te papa ye wana nsima te mena ko l'église oyi te nini ya pasteur akami motema akoki te bo akeka na nsima vandi amona mwana na ye wana aye avandi église ti azodirige église makambo nyonso kilte esili azomona ke bato bazokipe kutu ye te yaka te bakoyamba ye papa ye nzala esili bato bazokipe kutu ye te eloko te rien ale sikoyo il faut bameme na bureau sikoyo bameme na bureau ya baadjoint ya bacollaborateur ya pasteur orke bureau ya pasteur ezali me na bureau wana mwana ne wana akei sikoyo eloko nini esalami bato mpe oyo baza na église bayebi na bango ye te bayebi ye te mpo eza fruit ya mwana wana mpo ye asundola église esila mpo épreuve elekaki makasi mais sikoyo ntango aye akuti mutu mosusu azwa place na ye oyebi ke nzambe na biso aza nzambe ya remplacement akomeka yo atala soki oza fidèle soki oza fidèle te mama nayebisi yo akoremplace mutu mosusu na place na yo omoni baremplace pasteur mpo azalaki fidèle te akokaki pasi te ye alingaki kaka azala kaka ndenge azala na vie na biso nyonso toyebaki vie ezali les hauts et les bas, les hauts et les bas, les hauts et les bas. Tant au monde na vie na yo, oza kaka nikolo yo kitaka te, des familles tout n'a pas question. Est-ce que quelque chose ne va pas? Pour vie ezali, il faut de temps en temps au kitaka. Ba potre ba kitaka. Donc biso pe il faut moko ba combat yaka. Comment yo mi bengi kenga na zamona nzambe combat yaka te.
po yeso ba ba kobundisa bino mais yo ba bundisa gayote il faut mituna mutuna est-ce que vous êtes dans les bons ou bien vous êtes dans les bons tant que la famille na bino ba sela bino ba kisi ya chance oh yo musala zo sa eza chance ya ngozo mo lezo ke dega ndengo mais mukolo satana baba on a mettre fin à chance na ye ah et vous allez grave donc biso na nzambe to ko sa la nzambe qu'il pleuve qu'il neige qu'il vente ezala mpepe mabe ezala mvula ebeta neige kwea malili ezala moyeleka biso mbamba na Yesu pour l'Apocalypse pour na kosukisa mama bible ezoloba à celui qui vaincra na oya kolonga na kopesa ye motole to couronne ya gloire donc voilà il faut tout ça la nzambe kaka ezala malamu ezala mabe tout ça la nzambe amen ezana tanga pasi ezana tanga bisengo ezana tanga kolele ezana tango ya koseka donc na tango nyonso tu kosalela nzambe totika nzambe te obi oya kolonga donc elobi ninge tozana na ebandeli nzela eza molai donc esengeli kaka koyika mpiko na tango nyonso mpona kolonga aleluya nzambe azwa lokumu nzambe abongi na nkembo abongi na lokumu papa nzambe nde moto asali biso ngolu otei vraiment ya motuya posa totika kaka te namoni mitune esika na ngai natuna mitune ebele namoni eti papa nde maloba ozoba ndenge ozoteya ezosunga mpo tobeneficie mpenza na liloba ya nzambe donc mateya ezopesa mbala moko réponse mbala moko topambolami mpenza ya mingi olobi ya motuya papa oyo kosunga biso anteke bana nzambe to basali na nzambe nzambe azwa lokumu nzambe apambolo papa merci nalingi nambakisa mama bible ezolona biso est-ce que nature eza koteya bino te nature eza nini bikelamu nyonso nzambe asali makambo ezoleka na mokili est-ce que eza koteya bino te soki tosinspire mingi na likambo ya libala mpo nazonga libala mingi mpo nateyaka libala mingi nasepelaka mpenza mingi koteya mpena libala alors ntango tozotala makambo ya libala par rapport à la situation où les bons et les mauvais jours, pour les bana pe ezaka ndingi bonko. Na kati ya libala ezala na période ya pasi, ezala na période ya bisengo. Tomona basi kokima mabala, po mobala ya koya zesu na mbongo te, po mobala koma maladif, olimbisa nga mama, maintenant loba quand même, po mobala koma impuissant. Moi sinzo tezo sala ga moto alobi aya ko kasute, etikana mi lukela. Donc tout le monde a makambo wana ebele. Donc ba mauvais jour tant ozokoma même kati na mabala. Basi mingi bazokima. Des fois pe mibali. Des fois pe mibali bakima. Mais tout le monde a batu mususu. Même mokili ezokotela bango. Tant mobala linga renier mwasi wana, linga bwakisa mwasi wana. Mokili mombezolo bela te jamais. Oko bwakisa mwasi wana te. Mwasi amonela yo pasi. Vous comprenez que moi c'est un mauvais jour n'attends pas assista yo bongo bois qui ça y est à ta famille on va les autres côtés la moi c'est l'obité biso to lingi moi c'est mususte kaka yewana ozalaka ozala ne lokote ozalaka awa même classe biso to wana mbongo osali sote moi ça azote kama kala azote kama mikate pour ça lisayo donc cela veut dire que moi ça va passer ko leka ba mauvais jour ba épreuve amen ozomona azali ko leka ba mauvais jour ba épreuve bongo tango yo komela mbongo bosa na moi sona ndenge ni jamais. Amen. Donc eza ndenge moko pona biso na nzambe. Tolingi nzambe ka pona bisengo te. Toyeba pe ke passe koya. Biso d'autres bongola mutema tokutaka banzembo moko o eza neti ya lelo te. Po banzembo lelo koma kaka baluka ma tala liboso ta ozoluka mutu na makola nzembo zo yeba. Mais biso tant biso bongola mutema banzembo ezala penza koteya. Ya solo. Biso zoyemba esengo ekoya mama pe ko. De bazo biso déjà que yeba ke ba bon jour ekozala ba mauvais jour ekozala. Donc sengeli okanga mutema. Camarade na moi ya pasteur à cette croisade. Croisade il y a 3 jours na Paris. Et on a kala na sala munene LC. Alors à cette croisade kuna na croisade on a alloué ba musicien, alloué salle tellement cher, alloué ba instrument, alloué biloko belé donc à dépenser qui mingi. Premier jour mpiaka batu ba yete. Deuxième jour piaka batu ba yete. Mais malgré batu bazoya te ba instrument zawana, ba vigile bazawana, ba musicien bazawana. Salle, il faut foutre. Donc, à dépenser mon donc 2 jours à dépenser mon salle. Pour rien. Troisième jour, elle dit ah, na mon natika kaka.
En plus, samedi, écoutaka cher. Location, samedi, écoutaka cher. Habité, déjà, na Canada, si on a une bonne boye, na otia pour la journée, si on a une angelo au contraire, on a dépensé na kataka campagne ici là. Campagne ici. Ya iba ke logote. Aiba ke logote maman. Ok, samedi on a talabatu. Plein moko ya ko sakanate, même 5000 personnes bazalaki wana. Siko bakuti ça les kangama. Bakomi ko benga bazo benga ti ba benginga ba lobi me pasteur na kangi kombo na ye na bo tako babi azawa pa camarade nanga ngabi pona ni babi plein moko za awa ti siko sala na fungwa mité ngana benga papa kuna terrible abi pasteur siko na osande ni ba mi instrument na zongisaki sala na futa kité ba mi se na bengi cité. Et là, même si on a bien ça, on a siko. L'air ni bagoya bataka instrument, ba bomisa tout ça, donc moyen. Donc et là on est ça qui voilà, ba mauvais jour à supporter qui a monté, ba épreuve à supporter qui a monté. Or balobi que Nzambe il fait toutes choses bon à son temps. Amen. Nzambe que troisième jour ndem ko na sala makama mine. Amen. Amen. Là ce qui c'est un témoignage, wana ngamo ko siko. Amen. Wana témoignage na ngamo. Maman na saleka neto ba séminaire à munene na séminaire on a tala plein ya bato premier jour il y a 3 jours premier jour plein deuxième jour plein troisième jour plein mais yo gagné les kaki premier jour wana na force quitter na tega mateya tango nazoteya bato bazokweya bato bazoganga balimo bezobima kaka na koteya pamba na bondeli te na communauté ngamo na kanga onction na bite na réserve onction pour eleki trop deuxième jour na moni neti moi résistance na bite siko na meka un peu ko bondela pona bato na le kaka na nzela boye bato koto bakoyi bato muso abi pasteur asimbikisi po ezala kate ngamo pena nzamba utilizanga ndengo wana te donc ba makambu minene ba miracle yo salama na salle na ndenge mo osakana te ngala zo bisa nganga bitala o bomona ki lobby premier jour na bomoni deuxième jour eza pamba lobby troisième jour ata bato bakufa bomema aba osekwa nazui confiance nanga na biboya ebele boya ebele o bo monyo eza pamba batiko ba moni o ba mona ba bité ya solo pasteur vraiment troisième jour plein à koleka ba jour nyonso wa mama na ebisiyo na loba mutaninga na kate na bondela mutaninga na kate oh na bité tika na mekana ko imposer ta maboko tangu suba ko ya ta ko na meka ko imposer maboko eloko te donc troisième jour ko ata signe moka pamba ke nzamba zo sala ezate na bendi mulayi na meki ya boye eloko moko te or que batu bayaki ebele bayaki troisième jour et dernier jour miracle mama tango na zongi na ndako na ngai na leli na leki direct na chambre na zo lela ngabi nzambo okisinga soni nzamba répondre ngata na lali po na lala ki na passe na motema na kati ya pongi nzamba zo yisanga lobi na salaki boye po yebake yote muto salaka ngai nde na salaka ya on a permetaki ke 2 jours na mitalisa mais troisième jour na sala logote na tala motema na yo ozo comprendre donc mingi biso to katsaka biso nde to manipulaka nzambe or que te eza principe ya nzambe ba bon jour ekoya ba mauvais jour ekoya ba épreuve ekoya comme ba jour pe ya isengo ya kimia ekoya voilà baba ona nyana lo nzamba zaloko mo papa tango na biso esili papa mais nangola nzambe nzamba asala biso susu ngolo nzamba pambola susu koleka papa merci to pamoli bana nzambe bipai nyes bolandi biso na ganisi émission kitoko mama vraiment nzambe a pambola bino émission to salika te po bolanda biso lokola loisir
la distraction pour accélère non émission na kanisi ça na message pour accompagner yango que yo mwana na Nzambe yeba que mikolo nyonso ozalaka esengo singete mikolo pe ya passe koya mikolo pe ya boye koya mais kotika Nzambe wana te voilà donc to persévérer bible lobi athlète soka traverser ligne te akoza la couronner te babi athlète azalaka couronner kaka soki à combattre selon les normes ba norme eza ko respecter ba principe ya Nzambe ndenge Joseph na bisengo na passe a respectaki Nzamba pambola bino bolandi biso partout na monde entier Nzamba pambola bino apambola bino pe oyo boyoki boyeba ko salela yango ngai comme na ngai pasteur Miko Bachika les guerriers mobundi molongi voilà Nzambe to kumisio na tango muke otolekisi kasi Nzambe to zana biso kaka ba haut-parleur mais mongongo bano bayoki ezali mongongo na yo tika ete Nzambe oyo akomaki pembeni ya kolemba opesa ye lisusu makasi ya kotelema malgré ba épreuve po toyeba ke Nzambe couronne eza te sans épreuve yango wana Nzambe épreuve na biso nyonso ezala transformé en victoire na pamboli Nzambe na pamboli chaîne oyo ya les 9 fruits de l'esprit tikate etombwa na likolo Nzambe be mission nyonso ezoleka kati na chaîne oyo ezala ba mission eko édifier yo nkolo na ngai merci pour na nyonso na kombo na Yesu Kristo amen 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 Nzambe azolo ko papa to sepeli ya mingi susu koleka watu pesi balandi nyonso tumbote wana ciao ciao mbote